Shalom, shalom, shalom. Bananzambe nyoso shalom. Bat nyoso balinga mama Sylvie shalom. Vraiment na pesi bino esengo plutôt mbote mingi na zan esengo mingi ya koya lisusu libuso na bino vraiment. Na yebi ke ewumeli mwa mikolo ebele. Bomoni ngai te, bato bazo benga nga mama Sylvie tozo mona yo te, mama Sylvie ozo te a te. Mama Sylvie oza wapi. Yango leo na ye, pour la raison que Nazali, et puis Nazali vraiment très bien portante. Vraiment, Zamba Jalokumu, ou a pesinga sosu makasi, ya koya libukso na bino, pour na ko kabwa na bino, saromala mwa Yesu Masia. Mais avant tout, la ligne d'abord, on a remercié lecteur nanga nyoso ya kitambo. Vraiment, je sais que vous étiez très nombreux dans les bureaux de vote pour na ko voter ngai, pour na ko pesa nga ba voix na bino. Vraiment, encore une fois, merci na soutien na bino, pe na port na bino. Nebi ke bo soutenir kinga makasi, nebi ke bo vota kinga yi vraiment ebele ebele. Eh bien, biso zaba na Nzambe, bibi na biso na ba circonstances nyoso ke ba na ko kumisa Nzambe. Vraiment, deux fois Nzambe sala makambo oyo biso to senga ka ete. Donc, notre Dieu tellement qu'il est fidèle, il fait toutes choses en son temps et à sa manière. Merci. Vraiment, ba électeur na ranyo soit kitambo, na pesibino merci. Peut-être mingi ba kite ou bien peut-être ba yebi que vraiment na lungwa ki na Kinshasa depuis le 1er janvier. Nazali awa en États-Unis na yako tala bana et puis na yaki pona pe mamwa muke et voilà que bon ma kamyo se leka ki na simalanga vraiment bana kitambo na yebi ke boza trop déçu na yebi ke boza na vraiment na benketi boyoka ki mawana na yebi se mnuka ke boza na bata mawate boza bata estengo bismo to yebi ke to ganya ki toza ba ganya et vraiment to pe sinza me merci alors na kugai ko bana mate a ngai te sans pourtant na bana d'abord ko remercier bino bana kitambo nebi ki bozaki ki vraiment très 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 nombreux dans le bureau de vote pona ko couper sanga ba voix alors nzambe a pambo la bino a pambo la bino donc na zoi bino kaka ki toza ensemble et lo komo ko ko kabola biso te bana kitambo toza ensemble et puis ba projet no sa kitoko oyo na la kaki bino na ba descente nanga je pense que na lisungi ya nzambe to kwa kosala o to kwa kosala nde kana zai pe ko loba ke to kosala nyoso te mais du moins to kosala ndambo elongo na Yesu Masia et naza toujours de cœur na bino toza ensemble bana kitambo vraiment d'ici peu de temps na zozonga na Kinshasa ba base na ngai na tsungia nzambe to komonana to kokutana to kosolola to kobeta masolo to kopesa pe nzambe merci na o nyoso eleki vraiment bana kitambo na lingi bino mingi boza vraiment na katia motema na nga vraiment tozé le monde en Zambé mais nazo sabino ke makamyo seza kitoko nyo seza kitoko de seza kitoko ya mwana na ye na lité a moko voma kitoko pona ko lendisa bandeko nyoso oyo penza bazokuta na be preve bele na bafina bangoto oyo peut-être baza mécontent na ba makamu susu oyo komeli bango na vie na bango tout ça alors le long Zambé na kopé malangande na zozo ata ya kopé ma vraiment Saint-Esprit a inspiré nga apesinga mate ya kitoko oyo na lingina kabwana bino na moko na lelo na ebite soki boza jour nini mais biso toza samedi toza déjà pourquoi alors na zote ya bino et vraiment na nzamba Saint Esprit apesinga ba mate ya ebele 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 na kozwa ta ya kokoti sela bino ango avant que na zonga na Kinshasa vraiment nzambe a pambola bino alors sans plus tarder lelo na lingina te ya bino te moko mutuya na intitula ango les épreuves teste notre foi. Alléluia. Ba épreuve emekaka kondima na biso. Ba épreuve eza nini? Ba épreuve eza li ba momekano. Oyo tozokuta nango na ba vie na biso, oyo tozokuta nango na mabala na biso, oyo tozokuta nango na ba nzela na biso, ba épreuve oyo tozokuta nango na ba domaine yosa fi na biso. Alors nenge sabino bana Nzambe obozola nanga na pokwa na lyoto na tongwa lelo, ke ba épreuve souvent eyaka na bomo na biso, pona ko tester foi na biso, to pona ko perfectionner foi na biso. Alléluia.
Vraiment, Nzamba za bien. Mais il y a des gens qui Nzambe de fois à permettre à prévenir comme la biso na ba vie na biso pour na ko tester fois na biso to pour na ko perfectionner yango. Alors, koza na foi elingu ba nini? Koza na foi ezo signifie nini? Nengate so mo na Nzambe, yo ozo la nanga na pokwa lelo ke koza na foi ezayi d'abord croire Dieu, kondima ke Nzamba zali, kondima Nzambe. Alléluia. Koza na foi elingi sou koloba être dans la joie. Attends ma kambeza malamouté. Quel que soit le temps, quelles que soient les circonstances, il faut être dans la joie. Même quand les choses ne marchent pas, il faut que vous en estengo. Il y a un de ma bengango foi. Il y a un de ma bengango foi. Vraiment, que vous en estengo, même dans un moment difficile à vivre na yo. Que vous en estengo, même dans un moment difficile à libala na yo. Que vous en estengo, même dans un moment difficile où vous avez passé na yo. Il y a un de ma bi, que vous en a foi. Donc, malgré ma kambo ezo komi na yo, malgré ma opposition, malgré ma mi kakatono, mozo kondi ma kenza mbazali, ozo loba ke tout va bien. Que vous en a foi. A tous les malades, aux olobake, je suis en bonne santé parce que vous avez la foi. Tant bat bazo lobake, eko simba te, yo zoloba, eko simba, yangwana ndezali foi. Alléluia. Koza na foi, ezali ko agir positivement na ba situation oyo oza ko affronter na vie na oto oza ko rencontrer na vie na yo. Vraiment banzambe bande konanga ya basi to mibali oyo bozolandanga na ebite misbisika no so bozali na ngina talisa oke koza na foi ezali koza na sengo dans toutes les circonstances ya vie na yo. Qu'elle soit bonne ou mauvaise, ba situation nyonso ba circonstances nyonso ya vie na yo zala na sengo. Zala ne sengo. Et puis, zala moutou ko louer Nzambe, zala moutou ko adorer Nzambe, na makamyo so ezo komi na yo, quel que soit le problème. Nebi ke batou mingi tam sou makambo komeli bango, to makambo zo e salami lo lenge o bango bazaye ko zelate, ba mi posara ba question, mele pou na kou kakoye ba, est-ce que Dieu m'aime-t-il vraiment? Peut-être bat ba posa ba question ana, est-ce que Dieu me connaît-il? Est-ce que Nzamba zo yo kanga? Nzamba yebinga, vraiment Nzambe soka yebakinga ko yiko permettre makambo ekomela ngate. Vraiment soki Nzambe vraiment yokaranga, ayenge kotika ngana situation te to se posa ka ba question belé. Pona kolika ko yeba soki Nzamba lingi biso, to pona kolika ko yeba soki Nzamba za na pembe na biso na tanga ba difficulté na biso, to na tanga ba moment difficile na biso. Mais nani ne biso na moya lelo to na buto elo, ke Nzamba yebi biso, Nzamba yokaka biso, pe azalaka na kote na biso, tanto le kara na ba moment wana difficile. Komi poser ba question belé beta ko ko ba soki Nzamba linga ka yo réellement. Ko linga te o poser ba question belé o tika na benketide, o za na ba murmure, o luka ko yeba, est-ce que Nzambe vraiment azomona makambo ezo komela nga te? Oui, Nzamba azomona makambo ezo komela yo. Même ma tata on va dire ça ma kita contre yo na moito na butu Nzamba yeba kazo mona makambu nyonso wezo le kana vina yo ezane loko mokote oyo Nzambe ayebi na koyeba te to oyo Nzambe ayebi na komona te yo oyo mi posa ba question wana na zuni ngale pso ke Nzambe ayebi yo pa za la kana yo pe tant makambu nyonso e komela ko ya mabe Nzambe ayeba ka yo na ngine pso onde ko mwasi ndomba zo ndanga zala na foi. Mais prévoyez au comme on a vu nao et ali za bazo tester yo ay ba soki o kotika ye parce que ba tumsusu ba kamaka Nzambe po na bozwi ba osu ba kamanza be ka po na likamo osongolo mais des fois penza bazo talabi ah o azo senange loko na ko pesa yango te na tala nanu soki ako ayaki ka po na intérêt déjà kout na ba relation na biso ka ya mokilibo ezala ba tumsusu ba approcha ba biso po na intérêt na bango moko soki bazu e loko ba bazala ki na posa na hote o mona ba okima yo Nzambe pe ye bi biso. Ayebi lo lengeni biso to satachara na ye. Ayebi banani balandaka ye réellement to balandaka ye kaka pona bentere. Nzamba ye baka. Alors ndeko mwasi ndo mobani. Nazo talisa yo ke. Quelque soit ma problème na biso. Quelque soit mi karatano. Quelque soit ba saison. O tozo le karango. Biso to karamana li lo banzambe. Po yangonde zo te ezo pesa biso foi. Ya onde zo tay sa biso ke Nzamba za na biso. De fois soy makambe komeli yo, linga o kota kana kati ya parole de Dieu, linga o confessera parole de Dieu, po ya onde ko perfectionner foi na yo, ya onde ko sala ke yo o kama na Nzambe, ya onde ko sala ke yo o kene musika na Nzambe te, na ba problème yo za na ngo. En tout cas, Nzambe na biso za bien. Nzambe za tema bien, vraiment nga na mesana ko baka ke Nzambe za li bien. Alors na ngina te se non tuli solo moko, ele kana ki na kati ya ba ekoli
na lik soto ke na lik 24 to rotanga ngomba mbangu na lik 24 kuna to romona pe bana na nzambe bayeko na nzambe batu ya nzambe bakutana kana mupepe des fois na ba vie na biso to kutana na ba tempête tant tempête ye na vie na yo e ndisi yo okomi komi poser ba question komi ko ba eh est-ce que nzambe peza zaliawa est-ce que nzambe peza yebinga est-ce que nzambe peza onga na saelaka menengine tais o mwana nzambe souvent makambe komi la ka bana nzambe souvent makambe komi la ka bato ba yebi nzambe souvent makambe komi la ka bato ba kwa kana nzambe haleluya. Oromona ke tant tozo kuta na ba problème ba tumsusu bazana pona ko tchola ba tumsusu bazana pona ko finga eh hey, yepe na sambe la kati nzambe na ya salité eh hey, yepe na sambe la kaya ngonza bazo ka ete effectivement makambe ko mela ka bana nzambe pona nzambe a perfectionné fois na biso to rota na kat na bato awa na lik 8 na verset 24 bibe si soni na ngi to tanga ngomba balobi les disciples sa na bana ona mwa likolo pour na to comprendre un message en bien. Babi na biso awa un jour na bandia on a lu 8 na verset 22. Babi na biso awa un jour Jésus monta dans une barque avec ses disciples et leur dit. Oyo ki a babi ni Yesu amata ki na barque na ba disciples na ye. Pe a ye bisi banga lobi. Passons de l'autre côté du lac. Ils gagnèrent les larges. Pendant la traversée, Jésus s'assoupit. Soudain, un vent violent s'éleva sur le lac. L'eau envahit la barque. La situation devenait périlleuse. Les disciples s'approchèrent de Jésus et le réveillèrent en criant. « Maître, maître, nous sommes perdus. » Il se réveilla et parla sévèrement au vent et au flot tumultueux. Ils s'apaisèrent et le calme se fit. Alors il dit à ses disciples, « Où est donc votre foi ?» Quant à eux, ils étaient saisis de crainte et d'étonnement. Et ils se disaient les uns aux autres, « Qui est donc cet homme ?» Voyez, il commande même au vent et aux vagues, et il s'en fait obéir. Alléluia, bananzambé. Tozo mona awa, ba disciple, bazala kina Jésus Christ, na kat na barque. Mais balobi, na moment mokota bazo sa la traversée na bango, balobi, tempête moko eyaki. Va moko ya makase yaki e ningisa ki bato e bandiko ningisa bato ba ye ko na kati ya bato hein o biso ki boza na kati ya je sais pas na boatu mu pepeye do bozo ningana o kuna simba bo sekou sezo ya do bozo ningana ba ye ko baza epe ko mirire ba lobi me Jezi ala li sou ndenge ni va di ko mimire yango Yesu azo la la boy azo mona te to ngito kufa azo mona te to ngito dinda azo mona te to ko mi perdi. Mais il peut murmurer. Pourquoi? Parce que Jésus a lala qui n'a pas pongi. Mais il a lala qui n'a pas lala qui. Baye ko liba la musi Jésus Christ ba bi me Seigneur ozo lala ozo mona teke tozo ninga ozo mona teke mu pepe kote biso ozo mona teke to ngi to dinda to kufa. Bibe si biso Jésus Christ a la muka ki pe a pesa ki ordre na vent pe vent e sakinini e sareta ki mu pepe sakinini e tikaki. Ce qui baye ko li na kat na boîte bazaki na Jésus Christ mais mon pépé la ki bango mais loko la Jésus Christ azali na bango mon pépé sa ki nini e kataki boni biso pe ba chrétien boni pe biso bato tozo sala nzambe boni biso bato pe to ebilo ba nzambe boni biso bato pe to te ak nzambe ke to kuta pe la makambo. Mais c'est maintenant ma cambezo comme la biso tant ba je sais pas quoi ba oppresso ezo la biso et Seigneur te ba kenzamba za na biso mais non ni to Seigneur to sala que l'amour à Jésus-Christ. Bango na kat na boîte Jésus-Christ a lala ki. Mais après ba ningi se ba bi mais Jésus-Christ ozo la pongi bo et ozo kene na kokufa. Yesu la mukaki. Pe après ça ki mitino na vent pe sa ki nini e kataki. Biso pe le lenge moko bana nzambe na bomo ina biso tozo représenter bateau a loko la vie na biso tozo représenter bateau a loko la ba domaine nyoso je sais pas ba misala na biso ba mabaya na biso makam na biso nyoso oyo tozana ngo toye ba kata tozana nzambe mu pepe koki ko ya ba difficulté koki ko ya bo position koki ko ya mais na tant ba problème moni ko zala ndeke bana ba disciple ba ngo ba la musa ki Jésus Christ biso toza ba to nyongwa ko kumisa nzambe ya ko louer ya ko adorer na kati ya problème na so parce que azawa na peme na biso tant oui so ba si ya ko yoka yoza ko adorer tant oui so ba si ya ko yoka ko yoza ko louer
a ko se manifester. A ko se manifester. Mou pepe wana o ezo beta vina yo. Mou pepe wana ezo beta foye na yo. Mou pepe wana ezo beta moussana yo. E ko s'arrête. Pourquoi? Parce que Jésus est à tes côtés. Azawana. Pe azo yo ka yo zo loue. Azo yo ka yo za ko adore ye. A ko tika la silencier te. Ba disciple vas-y ko murmurer. Bisou pe ba nan zame de fwa tout le baga. Mais ma kambo ezo ko melangande. Nga vimam na te yaka. Nga penam na sambe la ki nzame. Nga penam na zo la la ba veye de prière. Nga penam na zo sa la ba jen. Men de di nza bako yiko pemete ma kambo yiko melanga. Oui, fe ko melayo. Paske ba disciple pe na kat na bato ba koutanya ki na mas na mpepe. Ce n'est pas dit que ceux qui ont osé en Zambé, ne makambeko comme la haute. Non, makambo fait comme la yo. Ne yon an de si ko voit na bisou, fois na bisou zaka testé. Ne yon an si ko voit na bisou et comme aranini perfectionné. Alléluia. Ban en Zambé. Nangi na yon sanon na po kwa lelo to na moya lelo. Makambo te comme li bisou. Komi pose no ba question bele bele te. Oh, est-ce que nzamba lingakanga? Est-ce que nzamba yebinga? Est-ce que na sambe ki malamu te? Non, o sambe la rano malamu. Mais c'est man zamba sara makambo en sa manière zamba sara makambo en son temps et puis des fois nzambe a sara makambo a répondra biso te na moment o to zaka ya répondre biso pe nzambe a répondra biso te na lolenge o biso to zo sengela ye nzambe ko sara selon ye des fois makambo sou biso to zo mona o mabe mais na miso nzambe za malamu. Maka mususu tozo mona ngota msuma be des fois ba banguna na yo ba yini na yo ba tombokeli na yo bazo kansa ke bazo sala o mabe menzo kana miswa nzambe bazo sala o nde malamu ya mwana ndiko mwasi ndio mobai tong makampezo komela ona vi na yo komona kaka mabete o ebite nini nzambe bazo sala yo to ebite ndenge nini nzambe bazo tamsu ozana po moko zo sambe ozo ko seketo bi menzambe likamboyo nazo sambela po na opposition oyo nazo sepo mende nini nzambe bazo kaka te nzambe yo kaka yo a ko repondre o mko oyo ko ebate a ko repondre o mko oyo za la distrait. Hallelujah. Batuba seka yo, batuba finga yo, batuba loba n'importe quoi pona yo, mais tant yo ebi koza na nzambe, yeba ke nzambe wana ayo kaka ba prière na yo, eza na mokolo moko nzambe ko répondre yo, na yo moko kuto oyeba soute ke osenga ka nzambe likambo wana. Nzambe ko sala na temps na ye, nzambe ko sala na manière na ye, ako sala ngolo lenge o biso to lingite, tant msio zo zela nzambe pambola ona tongo, mais nzambe azo zela pambola ona minuit. Tant que vous avez un peu de minuit, vous avez un peu de temps, na je sais pas quand, na 8h du matin. Vous avez bien. Nous avons que tant que vous avez un pépé, tant que vous avez un problème, il n'y a qu'une seule personne dans ta vie. Vous avez calmé la tempête dans la vie. Il n'y a qu'une seule personne. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu tant que vous avez un problème, vous avez un devant Jésus-Christ, vous loué, vous adoré. Parce que batu nyonso bakoya nzinga nzinga na yo muta okalme tempête na vino rozalate mais il y a qu'une seule personne Jésus-Christ de Nazareth ye wana tan yo bele la kayé ayo kakayo des fois ça ka sembla netazo mona na katia masua avant même kutu ke ba disciple bala musaye ye moko déjà bonzambe na ye ayeba ki ke boite koma ki na danger tan pe bazo la musaye ala muka ki pemba la moko tazo ki tan na ye. Ne ba disi ba koma ko murmurer mais ozo mona teke tozo dinda ozo mona teke tozo oui azala ko yeba etan ke nzamba yeba ki biso pe tan ke bana nzambe nzamba yeba kambezo ko mena biso ayeba difficulté ni toza nango ayeba oppression ni toza nango ayebe sika banguna na biso ba batami ata biso tozo mona bango te azo nzamba yebi bango eza na mukolo moko nzambe na biso ako s'élever. La Bible dit que notre Dieu il est notre rédempteur il s'élève toujours les derniers. Pour nous avoir secouru, biso. Ni nyango oyozo le kanango. Tempête ni ezo beta vie na yo. Tempête ni ezo beta foyer na yo. Yeba keza na mutu moko a te kote. Wa zawana. Alika yo loueye. Alika yo adoreye. Po talisa ye ke ozo kwariye. Po otalisa ye ke olingiye. Olingye na bolimu enterete. Denge bibe lobi. Ni neko kabolanga na Yesu Masia. Ba échec. Ba maladie. Ba je sais pas ba oppression ba opposition non et là on veut que vous capable ça nzambete au côté tant toujours kuta na makambo to kende davantage to kende li sous de plus en plus devant devant nzambe na biso pour total il sait que toujours croire pour total il sait que to yebi kazali puissant pour total il sait que to yebi ki azali capable ya ko sa ramener na vie na biso pour total il sait que il est la seule personne ya ko calmer tempête na vie na biso. Alléluia. Et ce n'est to kende toujours face à face.
devant Nzambe na biso na ba temps difficile ya vie na biso pona ko tay c'est que Nzambe to ebi ke yo za Nzambe to ebi ke yo za puissant to ebi ke yo za souverain to ebi ke Nzambe yo za notre guérisseur to ebi ke yo za li notre pouvoyeur to ebi ke Nzambe yo sala makam na yo na temps na opé la manière na yo. Alléluia. Nzambe za bien. Ba yeko pe ba traversa ki moment difficile na vie na bango. Masuana ezaka ka vie na yo. Mupepo ezo beta na vie na yo. Zala muto ko louer Nzambe, zala muto ko adorer Nzambe, zala muto ko pousser ne pas Nzambe na ba louange munoko na yo. Zala muto ko confesser parole na munoko na yo. Parole de Dieu. Koza ko zwa ta na ote pona ko murmurer, ko lukate zwa ta na yo pona ko je sais pas quoi ko mitu na ba question belebele. Est-ce que Nzambe peza yebinga? Est-ce que Nzambe peza lingaranga? Est-ce que Nzambe peza zo mona tikenga na sai la kae? Oui, Nzambe bi ke yo sai la kae. Mais ceux qui va pouvoir mezo koma na vie na yo, eza po bo mayote, eza po e perfectionner foi na yo, eza po otai Nzambe ke yo lingie, eza po otai Nzambe ke Nzamba za Nzambe na yo. Hallelujah. Nzamba za bien. Vraiment, tu reçois que tant en bas, na Job 13. Na Job 13, qu'on appelle ton mona. Bisous, tu es bi, ni solo ya Job. Tu es bi, ni Job, akutana ki na mikaratane bene na vina ye. Alléluia. Bisous, tu es bi, Job, akutana ki na bapoume bene na vina ye. Voir même moi si na ye. Aïe, sa ki Job. Alobi Job. Finga na onzambe okufa na yo tema passe le kaki mikaratano le kaki bana nyoso o joba botaki bakufa ki joba zwa ki malade jobe bozune nyoso edinda ki me mwa si na ye a fsaki ni finga no kaka nzambe okufa na yo voa memba ninga ya job bakome ko yakotwa tala ezana batu soso za ba probleme bazo ya neti bazo konsole yo me bazo tula yo meme temps. Bazosu bazo pesa o makasi me bazo chula ya même temps je me perds ina baninga ne misato bazaki kote msusu ba yokelie bawa kote msusu ba choliye tala ndeko mwasi ndo mobali natanga ba probleme c'est fier na ona Nzambe c'est fier na luba na Nzambe parce que batuno so oba ko ya ko consoler yo batuno so oba ko benga yo batuno so oba ko tuna yo. Koka satire baza pou yo, koka satire bazo yo kama wana likam na yo, koka satire basepe na kama mini bazo chola yo, yo karama noka na Nzambe, pesa noka confiance na Nzambe. Hallelujah. Job awa, baninga na ye, misus baza yikuwa na tuka Job, vuba biso to yebi oza muta masumu te, yo penande ngo sambe la Nzambe, yo sambe la Nzambe mem kode kabiso, yo penza muto jenaka, yo penza oza integre, yo penza, ba yebi saki Job makamu nyonso. Bazo rappeler hier vie na ye na bonzambe mais en même temps bazo tchola ye mais ndenge ni makambo ezo ko ekomelio je bazo savoir abina ye bien le côté nazana lisumu moko na sali Nzambe te soki atana saki lisumu ngo nazo singa pe Nzambe pardon mais na conscience nanga nazo ye bateke na sali kam baninga Job ba ye ba ki na bango te ke Nzambe emo kwa tinda ki Satan ameka Job. Pour la banque à Job, il y a un salaire qui m'a bé. Pour la banque à Job, à comment qui, je ne sais pas qui. Donc, il y a qui coûte la Job. Mais, bah, ça va vous consoler. Ma campagne, tant que vous avez la ration à vie. Bah, nous sommes en train de vous la biso. Eh, y'a pena sambelaka. Eh, y'a pensa. Y'a pensa. Si y'a le barazan moussal en Zambé. Y'a pensa. Oui, y'a pensa. Mais, ça peut permettre ma campagne de comme la y'a. Y'a mon cabinet n'a pas ça. Alléluia. Awa to mona Job na Job 13 na 15 na koma ki ango awa bibe si biso nini. Quand même il me tuerait, j'espérais en lui. Alléluia. Awa Job alobi ataliwa na ko espérer ka pa Nzambe. Ataliwa na ko boya Nzambe te. Ataliwa. Na ebike. Soki ata na kufi me na lola. Na rozana sali na ngai aebi ki atana kufi mais na ko vivre éternellement avec lui na likolo. Pourquoi? Parce que aeba ki asakine na problème mon côté ndeko mwasi ndeko mobali tant yo zara na ba problème ba dou swa ko consolara yo ba consolo na mitema mibale ba yara te ko consolo parce que ba yo ki passe na likam na yo mais ba yara ko consola ko mususu po ba chola yo po ba seka yo po ba lobake na ye penza oui ye penza mais nzambe na permettre ango siko ye nda zananite parce que ba ye ko kutu na kati na boîte ba kutana ki na mpepe. Hallelujah. Mais ba zaki na Jésus à côté. Jésus ko talala ki pongi. Hallelujah. Biso tozo kwa Jésus par la foi. Tu es bien que Nzambe azana biso,
Tebi kenza mazamo kuzna biso. Mais tozo va na Jésus physiquement boete. Mais ba yeko li par contre. Bango baza ki na Jésus Christ na kat na bato. Vo même koutou Jésus ala la ki pongi na misu na bango. Mais mou pepeye la ki bango. Bongo biso ba o tomona koutou Jésus na misu. Teka par la foi. Tozo ba ke Jésus Christ azamo kuzna biso. So yo ba kambe kome li biso. Yo komi problème. Dogo moi si. So yo di kambe kome li. Yo komi problème. Ten yo koumi san zambe. Koumi san zambe. Alléluia. Toke sou na Philippien. Na Philippiens na Philippiens 4 hein tout na sous Romona nini oyo Bible ezaliko lobela biso vos par rapport ya foi na biso donc biso tozali batu ya nyongo ya kokumi sanzambe tozali batu ya ko ya ko sanjo la nzambe quel que soit ba temps o tozo le kanango que le temps soit favorable ou pas biso sengeli to kumi sanzambe biso sengeli to sanjo la nzambe to yembela ye to adore ye to do ba nzambe yo za mokonzi nzambe na kotika yote nzambe nga na yebi mususu te kaka yo nzambe na pesio merci pour makambo e komeli nga na yebi ke yo za wana pemena nga yo ko deliver nga ko kango nga yo ko longi sanga na bitumba nyonso na yebi ke yo ko longi sanga banguna nga ata basanga ni 10,000 na yebi ke bako kweya ba ko kemi tomba à mon côté, dit à ma droite, n'aimé que dans vos alatinte, tout à bateau au sang, je l'anzambe, tout sans zambe, que Bangouna a bisou à tababaye, baye sambo, bako pa, à tabaye nanzela moko, bako pa nanzela sambo, et à la prière, oh, Jésus, madame Nouro d'Abisso, n'attend toujours kouta na bitumba, n'attend toujours raconter ma difficulté, tout à tout la ketozali, ba gagnant, tout à tout la ke, tozana victoire, parce que nzamba tigi bisote, parce que nzamba zana biso. Na Philippiens 4, na verset 6, cette Bible, si biso, ne vous mettez en souci pour rien, mais en toute chose, exposez vos besoins à Dieu, adressez-lui vos prières et vos requêtes en lui disant aussi votre reconnaissance. Tokumi sanzambe. Tomi tiana soucité, toza na souci et loko mokote. Tant même, quand bien même to koti na kati ba problème, tu ba kokumi sanzambe, tu ba na ko rendre grâce, tu ba nzambe merci. Na zela ki eloko songolo, me na zui angote, parce que nzambe yo lingi. Koza mouta ko lela lela te, koza mouta ko tia ba soucité, tant ozo tia ba souci. Ozoa ni na ba souci ko tia. Mais nous avons un mouton qui est Zambé, il y a quoi adorer Zambé, parce que tant que nous avons adoré même Zambé, Zambé a aussi un souci à ma minéne. Des fois, tant que Zambé a un bon mélo à ma minéne, que quand même, oh, il y a un bon s'entendre. Tant que nous avons un Zambé, je ne sais pas, voiture. Nzambe a pibe voiture, bien, Nzambe pe nangam na sambe lakana senga ki voiture. Mais les sou Nzambe a zo bombe la yo, je ne sais pas, hélicoptère. Tout ça va ta koukoumi sans Zambé. Alléluia. Balobi sou awa. Alors, la paix de Dieu qui surpasse tout ce qu'on peut concevoir gardera votre cœur et votre pensée sous la protection de Jésus-Christ. Ndekonanga, si vous avez un problème, une difficulté, vous avez une personne qui est en train de se faire. Si vous avez une difficulté, vous avez une personne parce que si vous avez une personne qui est en train de se problème, vous avez une chimie. Mais tant que vous avez une personne qui problème, une souci, une inquiétude. On voit qu'on met la pamba. On voit qu'on a freiné, on voit bloqué. Alors qu'on a ma cambe belle, on a la liboso na yo. Tant qu'on a mis contre la souci, moi, on a la kimia, et qu'on a la thé. Y'a un peu de sibiso, ah, n'attend pas problème, tous à nini. Bata ko kumi sanzambe. Soi, t'os au kumi sanzambe, t'os à la kimia. Oui, tant qu'on a ma problème, banda ko yembe la nzambe, banda ko banzambe na lingio, zambe na ebi ko zananga, zambe na ebi ko zamo ko zananga, zambe na ebi ko zamo pouvoir nanga, zambe na ebi ko na roke le loro morote. Au moins, bamo ko estengwe lio. Na bato azo ke la oma wa bawa ba e, biso mouto ko tozo ke la ema, biso mouto zana souci, yemo mouta zana souci te, oui, nga mouna zana na souci te, yozo ke la souci po ane. Ozo swa na pona likam na nga pona ni. Parce que nga na zane se on, ebi ke nzamba zo se la rama wa minene. Na ebi ke nzamba a koreponde nga na tana e. Na ebi ke nzamba zo se ma kambo an sa manière. Na oza moutwa ou lela lela te. Hallelujah. Nzamba za bien. Pona ko sugi sa, toke na somme 3. Kuna ni na ko klotire matea na nga ya lelo. Na somme 3. Bibe si biso nini. Dans Somme 3, na verset 4 à 6, Bible dit ceci: pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège.
toi ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. Alléluia, Zabaza bien. Alléluia. À haute voix, j'écris vers l'Éternel, de sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Alléluia. Nassi Salobi, je me couche et m'endors, l'esprit serein. Je me réveille en paix, car l'Éternel est mon soutien. Alléluia. N'attends pas problème. Lala na kimia. Alléluia. Balobi awa. Nzambe yo ndoza bouclier na ngai ozo protéger ngai na tawa pasi na tawa bisengo tamba bazo yimaima tamba bazo sala makita contre ngai tamba bazo tiara ba po de banana nzela po na koya nzambe yo za protection na ngai yo nde oko faire marcher nga la tête haute ndega na zabu nazo tambo la tête haute parce que debi ke nzamba za na nga nde o mwasi nde o mubali tambola la tête haute parce que za mwana nzambe parce que yo yebi nzambe parce que yo confessera lilo bana nzambe. Hallelujah. Batukuto ba ebi nzambe te. Hallelujah. Batukuto bazo sala ba bêtise bele bele. Bazo tambwa na lolendo nyonso. Me lolendo ali kosuka na na ezala ba moma nango kosuka nango. Me siko yo muto ebi nzambe. Hallelujah. Bibelo bi, il me fera marcher la tête haute. Nzambe nanga ko yonga ingana za toujours la tête haute. Parce que nazaka na assurance ke nzamba za nanga, nazaka na assurance ke nzamba yebinga, nazaka na assurance ke nzamba yebi di bota nanga. Quel que soit le temps, que le temps soit mauvais ou pas, ngai na yebi ke nzamba za nanga, nzamba tika ngai te, nzamba yoka nga ta unabonde la kaye. Pe na yebi ke ako répondre ngai, na makamunyo songa na senga nzambe, et déjà yebele si na monyo nzamba répondre. Oh nana répondre te na obanga te pe na yebi ke nzamba ko répondre, parce que nzamba zarane fidèle. Hallelujah. Yawa yese yuko tamo la tête haute. Alléluia. Albabi benepso awa, aho tu vois j'écris vers l'Éternel de sa montagne sainte. Alléluia. Aho tu vois faut crier. Zala muto ko ganga liboso na nzambe, ozokubisa nzambe, olobi nzambe na zala nzambe mususu te, soki yote nani mususu. Faut ko ganga kanga pena des fois soki peva mo do mo limo sante kotenga na banya ngako kubisa. Eh nzambe nanga merci na zala tete no yake, na za we no amba, na za toujours likolo et no kopoko ko kwesa ngai te. Nzambe na za do na za mwana le roi des rois, na za la princesse du roi. Do na lo bakango avec assurance parce que nebi ke na za mwana nzambe. Et là, on va au sangaite, et là, on va au lingi sangaite. Bino pe bat bozo yo kanga bandi obaston gombali. Tant que bozana nzambe, bon marcher la tête haute. Alléluia. Nzamba za bien. Vraiment, oh, nazaki nango ya mouke, pour la partager na bino te. Mami kolele ke, bele, bele, bozo tout nanga mama sivi. Nazali, nazo pema, na yaki kako pema. Vraiment, na pemi, na zui, pi matan nanga na pemi, na yaki nama malaria, ifaki nami la kisa ba malaria, et puis ba grippe, na ba tango ezali, awa vraiment, to utaki na, na moi, makasi na kishasa, et puis na yoko kota na malili, ya ou mouni ke vraiment nazaki un peu bouleversé, mais nzamba sali grâce, ya ou mouni apes nga makasi pour na te abino vous matoza ensemble bana kitambo na zoya vraiment encore une fois merci na nous batoyo kingai vraiment bon méditer parole oyo et puis bozala batako louer nzambe tant ozana ba problème c'est vrai tant ozana ba problème des fois maloba kute ozanga opo bondela mais tant okute na situation na zala ka muta ko adore nzambe zala muta ko kumsa nzambe zala muta ko yembela nzambe zala muta ko binela nzambe mabina na ye po nzambe na biso asepela nzambe na o asepela pe akota makam na yo vraiment nzambe a pabola bino tokutani prochainement kande ne sais kino na kopé malanga na pemi vraiment na komi mo mate ya ibele bele na ko kote sina bino ngo po boza vraiment édifié tika ete nzambe na lola a pabola yo o yokinga na kombo na Yesu Masia amen.